Mama Kalunga. Mama. Yango yo kuma mama banda kala kala oyo otiaki biloko na moto madesu nani ebeli te loso nani ebeli te okomi na mosala kosukola basani mama bongo soki natie biloko na moto nakoti lisu na kati ya moto ezotoka nango bareponse wana ozalaka nango wana mpe yebaka banani oyo okatelaka mangala na moto yango oyo azwaki yo na mosala mama kalunga nakoyebisa ye kala te etikali moke abengana yo ozoyoka nga te ozala mangala mabe yo kobanga te ke oyo mobali ya mama na patron na ngai oyo awutaki poto akozwaki yo na mosala okobanga te ke oyo mama na patron na ngai oyo awutaki poto azwaki na mosala motu nyonso oyo epa na yo kaka kokata mangala oyebi te ke ursile aza patron na yo de minute aza patron na yo kasi na ursile ko vedi bino nyonso kasi biso nyonso ko ursile nyonso anti mpo na nini mpo aza mwana na ngai ya suka ya mwana moke epa na yo akoki kozala patron te aza patron na yo fo tosa ye fo banga ye seke na bato ya quartier baza kaka bapatron bato ya quartier okotisa bango na lopango na ngai ndenge nini bango bazala bapatron na ngai baza bavoisin baza bavoisin ndenge obenga bango bapatron est ce que ye motu no esalaka malamu nakoyeba te wana fo tokende sene pepe ah, okende sene pepe kotala yo soki oza liboma na yo awa te yokanga malamu nayebisa ko à tout moment soki ameki kotika bilamba bana na ngai wana fo oyeba ndenge akosukola yango de minute alingaka otaka mingi ba jean okotaki mpo na mosala wana mm. oyaki ka a mpo na maxi te oyaki ya mpo na bango nyonso baza bapatron na oyoki ngai mm. sikoyo wana ozokende wapi oyo lopango nani mama limbisanga mpo nazalaki nde na liloba tosolola mwa moke ah. bongo bandaka nano ozenga na lobi lobi ebele ebele alimbisanga mpo ntango mosusu ntango nakoloboloba kaka na kati lingala mais jésus eloko babomelaka ye verité mais verité wana omoni soki olobi yango na ndenge ya propre mm. esalaka bien mm. mais soki olobi yango na langage moko ya impolitesse mm. omoni tokoyokana te te ngai nde nayebaka kodifferencie makambo te bon likambo te na ndimi yo tosolola mais ezala maloba moko ya kimia ya limemia mpe ya boboto ah, loba nanga sikoyo ezala ya boboto ndenge olobi mama moto asilika te eh, bizaleli maxi azalaka nango alanda nani mpo ndenge namonelaka yo oza kimia boboto bondeko antuka ndenge ozalelaka nandimi te ou bien bachangeaka yo na maternité bapesi yo mwana motu mosusu to makila kaka euti epa papa kobe eleki nde ekosala ye limbisa nga mama eh? po ntango mosusu okanisa mabe eza kaka motuna omoni omoni question wana oyo wana otuni mama kalunga elongwi wapi veut dire oyebi te ndenge nini okoki korépondre donc soki na kati ezwi examen d'état ozongeli lisusu fosala kaka makasi ozwa te mama kalunga hmm, omoni euh, question wana otuni ngai hmm. kotuna yango lisusu te mbala suka mwana mwana ayaka na ndenge na ye ah. soki eloko ya ndenge wana ndenge ozoloba ndenge wana mwana wana alandi makila na yo mama tomona ko ezalaka kimia alandi batata mwasi na yo koba soki ayoki yo ndenge wana hmm. okobima awa na un likuta te mpe na makila ezotanga wana na nzoto yo tuna mama yo bota oza na bana bana babotamaka mwana mwana ndenge na ye oyo ya maxi na ngai oyo nayebi te mais likambo ndako naa kokota te mbala suka limbisanga mama zela ah. nanu te mama po moni tolobaki kanda te zuwa te mais yo bandi komata ata kutu tozomona bapareil mosusu sikoyo ozoloba mpo tuka ngai te mama mwana nzambe atukamaka te mama ata bapareil yango ebimi mikolo mama nazoyoka kaka de sim double sim mais oyo aye aza na combien de sim hein? ata balobi mwasi kitoko yango mibali seti bazolanda na, na sete mama ah, mama te eza likambo topesa conseil tobongisa mpo moni yo oboti me ntango otie na mokili akomi ya moto nyonso pesaka conseil mpe soki evite nanu kolia mama kota mabondeli ata mwana na yo sikoyo natuni ya mama yo okotya na ndako na ngai mpo ya kokota profond ya makambo ya ndako na ngai tokoma yaya moïse soki abotamaka na egypte eza kaka po abikisa bana ya israele soki te mbele abotamaka te ah, naso na comprendre yo nde moto oye kobikisa libota na ngai ye yo nde moto oye kobikisa libota na ngai nakozala mpe moïse mama evite kolia soki tolakende na mabondeli namemaka yo epai nga nake nasambelaka namemaka yo ntongo nazomona sani polele maxi soki aye bakolukela solution ozoyoka omoni soki na mokolo banalanda yo ya solo na komema ngambo oh. baeglise katholike ekosambwa koma mama maria Ekokufa. Nyonso kaka mpo na Ozali verite. motu moko omoni. Esengeli moto ya lupango kaka biso mibale totikali awa. Obomi Nazwi ngai. yo na baloli yo kingo to naki kotya yo na kivu wana na kati ya wese. Bongo yoka nti molimo na nga motu moto asimba yango. Nzambe ti. Okoboma no nga mama, okolongola no nga mosala. Mais lobi nango okopesa nga raison. Po conseil nazo yaya. Eloko ya malamu eswaka. Mais nga na